Yo tu keni pena mutolo banana a bloqué yo. O kande soni. Manika sa panjati. Fallait bloquer Ken. A bloqué. Tout le monde confie à ignorer bino. Après c'est bino ba pasteur valeur penate ya ke na pas ba ndeko na biso ya kimbangiste. Ake ko bwa kalobi nyonso tu nenga lala ka ba pongite nenga za ba problème minene ezotungisa. Keni pena keba. Na moka keni pena keba. Na bino 3 fois. Akwambriye na nini abimisa ye. Bon c'est pas la raté. Les moutons akabela comme $1 moi 100 francs. Confiance ça passe pour l'année. On est là confiance ça. Confiance c'est embrouillé. Embrouillé. La lobby la nanga pourquoi confiance ça embrouillé. Yo, bien confiance embrouillé yo. Des fois bien confiance embrouillé. Yo confiance embrouillé. Embrouillé vient on ani. Ngo mutu azo pesa pecho na mutu makasi. Ba pesa fali mutu makasi. Bango bangefa. Fallait petit non. Bango bangefa. Fallait za petit non. Tout ce bakati la tête tout à âge. Bango bangefa. Kofelo mide amukolo. Azam tamaye aleki ngefa na mayele. Akingi akotang se classe. Kofelo aleki ngefa na mayele. Aleki ngefa na mayele musika. Pour Kofi soka beza prophète, na biso za scandale. Sika Kofi. Sika komba Kofi. Yo, moi chose aganayi, obandaka na yo. Yo kabona moi sika. Pesa nga réponse. Moi no zo kumisa Kofi aleki na oyemba. Moi na ngona ndifali. Kofi aleki na oyemba. Kofi Olomide. Il fallait aller qui Kofi ça plus de 150. Kofi aleki 1 milliard fois. Na oyemba Kofi aleki musique. Kofi aleki gambo aleki no beta guitare, aleki sa yé. Akomisa ye mutu afongola motema na ye. Bo pesa Kofi ata mix so bovena ba plateau. Et suis na ni po yé pela ko sambela mutu ye. Asomo na pela ko sambela mutu te. Yo. Amusela nzamba fo. Amusela nzamba fo. Ah, il y a faux de Nile Salekiye. Il faut respecter la Kofi Olomide. Ngefa, au moins on y a sambo en internet. To passo la yo. Sika Kofi. On Ngefa pour la mon prophète c'était. Na la mu pa na kanda na yo. Moi je m'en fous à toi fini na sambo kala. Ofi ngani. Ngala sambo. Biso no yo internet. Oye pour sambo quoi. Comme ça to sambo déjà. On ba ke ngefa on ba Kofi bobina te ni Kofi bina lokwa nene adina lokwa basi bambila bende babina bongo mwana mobala za soka concert ko tala lisoko danseuse loketo danser bataka ya bana mibali te ngefa pour la bon prophète te pas faux prophète sola kabola kata ozo kabola kimbangu e bango mutu soki passe mboko eza bakimbangiste bakimbangiste ni basala gouvernement tout le bakele loko faire c'est l'erreur yo ça fallait poupa maman erreur sana vina maman erreur sana vina ngomoni chilono na bajino leki bazo manke batutu roba lelo fallait combien erreur ko faire ça la maman na erreur quoi bimi ça fallait maman na erreur na vina falani ya ko tutu roba baka boya album na esalama na biso ngeza la boyete maman na erreur via sana vi agence ya solo PSU oyo koki kotinda mbongo na yo pe koli na yo ekomi joli kitoko pe ozwi yango yo agence transmaritime Luanda Kinshasa oyo ya PSU Lumbela miti service le patron en France Suisse makila ya ba patron awa masolo ezali mobimba na agence transmaritime Luanda Kinshasa bazali kosala ba transfert ya ba mbongo montagnoso na prix mukie pe kotinda bakoli basalaka pe vente ya occasion d'Europe Suisse na Luanda bairo oji ayenda awa na Transmartine bapesi pe lisusu possibilité ya paiement na Europe donc ndeko aponi na Luanda bafuti na poto oza mobimba soki ozali na besoin na bango okoki kozwa bango na ba numéro ya téléphone oyo 0041 77 556 03 48 siège na bango ezwami na Suisse Paris Lyon voisin ya Suisse. Non, c'est trop fort. Awa na agence transmaritime Luanda Kinshasa. Oye ya PH Lumbela miti service. Mosale esale makito kwa moyen temps. Po bango professionnalisme nde efandi awa. Eyo kanie. I know,
L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes, bienvenue sur Africa Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes ces informations en temps réel. Encore une fois de plus, je vous dis bonjour et bonsoir, tout dépendra de l'heure à laquelle vous allez capter nos antennes, on peut départ dans le monde entier avec un grand plaisir sur ces beaux plateaux. Nous allons recevoir pour vous, encore une fois de plus, Kisinjora, leader américain, vient à Bisso. Donc, Lelo Toye Aye, Koloba, Robert Koloba Lelo, Akoloba, Toye Ba réellement. Qu'est-ce qu'elle va dire? Donc, à Koloba Nini, à Bengibiso, à Bilelo, il faut Loba. Donc, avec Richard Tessa, Toya, Tokitsa, Mabela, Barombo, il peut y avoir pillé à Zarapon, à Rosulana. Et vous comprenez que nous sommes en direct d'espace Malanga plus. Les sièges dans la répétition, Toyo, aux sièges dans la répétition, tout met un peu Rosulana. Mais avant de vous présenter mon invité d'aujourd'hui, rapidement, je dis un grand merci parce qu'il y a Azoba Telabiso, donc il y a Azopé Sabiso, ma casse qui m'a fait Rosala, toujours et alors toujours. Ngayabino Kangai Chabrako, Nazarawana pour nous servir. Merci beaucoup. Je suis avec Kisinjora, leader américain. Ensemble avec Richard Tessa, To Meka, Kofungola, P. Kopese. Bonjour Kisinjora. Ouais, bonjour Shadrach. Le doigt samedi, t'as samedi, chaque samedi, il y a une prière. Mais la prière, tu sais, on a dit que Dieu est grand quoi. On a dit d'accord, tu as une mission à telle na butu. La chaîne a ken puis la chaîne on a le cas souté. Pour ça on appelle l'autre. La chaîne est belle, la chaîne a Mike Kalam, ya Mike le Kamba pardon, Mike Kalamba est côté fort. Et à danger. Basali émission na prophète moko. Prophète Ngefa. Prophète Ngefa. Très bien. Au dernier saleki il faut expliquer nos prophètes on a qui est Kofi Olomide pour un soda Kofi mais tu Kofi na Bangui en Centrafrique pas président tala leader au star au Congo akutana ba président c'est ça Kofi Olomide très bien donc tout ba na Afrique na bakutana ba président banda ba roi Maroc akutana bango ba président ya Afrique du Sud bino mo mona ndenge kutu wasala kutu ba propagande likola hélicoptère na Kofi Sassou kutu kolobate ya Rwanda kutu kolobate ya RDC kutu premier président Fatita à côté na pouvoir ayambaye ya Gabon kutu kolobate donc yobi kutu ya Côte d'Ivoire kolobate donc ya Benin donc ya Zimbabwe kutu kolobate donc président so kufana ba aya kutu awa ba matane avion bango mbale ba kenda oyebi pardon George Weah Mastanaye de ba président tout Afrique Bamba Kofi. Na mis trois ans président Centrafrique. Après que na président Rwanda, on bet en Rwanda les trois. Moi respect à la Ingefa. Faut d'abord Ingefa pour mon prophète c'était. Na la mupa na kanda na yo. Moi je m'en fous à toi finir na sambwa kala. Ofi ngani. Ngala sambwa. Biso loko yo internet. Oye pour sambwa quoi. Biso to sambwa déjà. Na pas vient toujours na sambwa. Na sambwa. On est dans la télévision, on va confister en bruyère. Et le quoi on a dérangé bah tout. On va confister en bruyère. Il y a maman n'ingire. Il y a un bruyère. Ati kolanda fali pour fali aller qui. Azo embruyé moi na batu ya zambruyé. Azo embruyé batu azarana bango. Ati kolanda fali pour zambruyé. Il y a tetenza on appelle son nom bote na les gars Kofi. Il y a Aline.
hier il finit à pas pardon so bakangi nga bolandanga so bakangi nga bolandanga be bakanga pété n'est-ce qu'on a le bano prophète chana ngefa obi tanga musala nzambe hein il faut ça exemplaire tanga musala nzambe akabola te lokola ba pasteur Moïse Mbi lokola ba pasteur Walesa mon émission c'est Walesa ko sala émission au sali Walesa ko sala mais akosa mais propre on peut s'amuter surtout chance émission sali Mike Kalambai ako sala ngota pasteur Mike pasteur wa solo mamutu bosana keni biso to yebi ngoti ngala mtakena zaka mtakena so batala otoko église no ko tabatute pour église na ye ko tabatute batala te ko tabatute la seule église na on a pour yo ko te tout Kofi Mbri et le représentant Kofi Mbrière mutu ozotanga na leki Kofi na royemba Kofi leki na royemba 1 milliard fois abi ko ya leki Kofi na royemba 150 000 fois Kofi Olomide royemba plus de 150 000 Kofi azana voix moko historique voix moko ezalate na monde voix moko ezalate mais bato abeta ba interprétation tuna bango so ba yembi kanje ma Kofi ne bato tema na piste ozo comprendre bako bana chetemba na pesi DJ Frank Mbote place azali na vient na chetemba de 18h à l'aube ba chaka musique à Kofi muto bima na piste te muto ozo kumisa mwana Kofi auta na mbonda mwana na fali auta na mbonda auta na mbonda na kibinda aya ko la rumba na chacho Kofi Alexia na beta guitare auta na folklore Kofi amutema mabeta alakisa ba rumba ilakisa ya yebi yango asaine ba featuring ayembisa ba faire ça ayembisa petit na ye bakabwana mwana mbala batulelo abetaka musique na ye ko faire chake kali moko te abetaka ke na ba Gabo abeti Côte d'Ivoire abetaka ke ko film ko monta kenda abeta te pour ko faire beni na ba président nyonso Afrique menge fa bien so ambrier fali donc ba na ba akombrier na nini abimisa ye bon c'est pas la raté des moutons à Kabela comme $1 moi 100 francs yo tu keni pena mouton le banana a bloqué yo o kande soni manika sa panjati fallait bloquer ken a bloqué linga kete oh nga bloquer ngate nga to sene bami na mona rastati na na bloquer ken a bloquer ya linga kete ken a foxaka ayebi yango foxaka si yo keni pena ebisanga nini atuna nani wa pemba za kepani na Kauka Sule Kauka omemie poigni na poto falo tika okima opesa Sule Kauka wana fallait atuni ken atuni Sule Kauka comment attendre la terre atuni Sule Kauka omemie ken na poto poigni oyebisa ngai OK ken yo mo sakana Kofi Olomide bino fo botika koma Kofi na mission no ezala bien yo faut to tiki so combat vieux et merci Pichou Baza je t'aime beaucoup. Fais-moi bisou ici, s'il te plaît. Oh, je t'aime. Fais-moi bisou. Oh, Pichou Baza, vas-y, c'est là. Abeta Banzemba Keta Love. Abota moi, on appelle ça comme Keta. Na c'est 8 ans. Rajan Keta. Abota moi, on appelle ça comme Keta. Nzembo le gars qui toque, Baza, on t'abeta. Beta, on m'a tellement non, on m'a parlé. Abeta Rabaza, Tchacho, Kofi Olomide. Tchacho Kaka. Musique, moi, on m'a na zobeta yokum, ça long gefa. Abeta Kaka, Tchacho. Katano. Nani Dr Zonga. Eza pasi na mawa. Prophète Sila. Denis lesa lekio lelo chilobi Denis sa tunu sa ba stade o Denis so yoso loba lelo so boya. Lelo so boya Denis lesi yo. Yo comme ça Denis lesi lelo to le kano na ba nchondo chi yo ngefa. Ya mwe bato ba commenter ba préférer Denis lesi. Oza contre succès Kofi Olomide olinga sila nzambe muntu aibi atine na mokili esa bino confiance ba pata ba kangakete abu pepe ba mona kete mbala suka ngefa so lingi o sambwa te internet ngefa mbala suka kotanga komba Kofi Olomide te Kofi c'est Mbrière chako no parchana no obila lali tebe toto illustré na no image oyo to la émission ne bongo to zongela
revivez en image avec l'aide des Berlin Vangamete. Et puis on se retrouve tout juste après. tomoni Kofi awa ignoré bino apesi bino ba pasteur valeur penate yake na epa ba ndeko na biso ya kimbangiste ake ko bwaka lobi nyonso tu ndenga lalaka bapongi te ndenga za ba problème minene ezotungisa ye ole azwa ta mutuka na ye aya awa yoza musika na ye te boza misika na ye te boza ebele yake na nkamba seke Kofi amonaka ne mpe ba pasteur ya Kinshasa mpe boza ba aventurier. Bon, quand on va aventurer, parce qu'il y a aventuré déjà et quand on a bassé ensemble. Ok. Hein, papa, il y a moi raison. Nous sommes aventurés. Ok. Nous avons 5 bons pasteurs à Congo. Au Bazali. 5 Bazali. Nous avons 5. Ok. Papa qui l'a ni pas. Papa qui est là, ça va. Le père de l'église de réveil. Tu as matin balé. Tu as le monseigneur président, il y a beaucoup de pasteurs et c'est ça. Il y a mis ça, tu as le site à l'Emba. Il y a mis le pasteur Mwanza. Tu as un prophète Moura limité, prophète Emmanuel Dodi. Oh, akendaka kotikela ba papa kelani. Ba papa na nyoso ya kala sombela ba ngombe atikela ba enveloppe minene akenda otala ba orphelin chaque après 3 mois. Ya mitano na kota ngai moko John Gefa. Yo moko John Gefa. John Gefa parce que je souffre avec la population. Mais oyo batikali wana so ba be ngo kara ivera mpeleda. Nazo biso solo. Nazo biso solo. Wabi ke sala Kofi passe ya. Kofi o sa passe pour nani. O mona la Kofi asali. Kofi c'est un embrouillé. Embrouillé. Pourquoi Kofi a ça embrouillé? Kofi il a cru. Na dossier outil dans on viol na poto. Ya makembe ce dossier à mabe ya njo. Olobi? Akani c'est le soir na kamba nde dossier Kofi. Dossier Kofi bon na bisa Kofi bo agbepa. Bible ebisi ngai. Na mokanda dans Romains 13, verset 4, les magistrats sont les ministres de Dieu. Ok. Vont punir ceux qui font mal. Ils relâchent ceux qui n'ont pas fait du mal. Hein? Et ils libèrent ceux qui sont justes. Ils condamnent les défauts. Ok. Alors, Kofi a bossé de magistrats, ils vont passer à Yanzan. Malgré la corruption, on va pas la corruption. Ça, Simon Kimbangu a embrouillé. Agolongo biloko na to ba robosa na ngone to ka bana mikeso sai oyibi mère mbongo toni oye okangi guti mère robosa na rien o sutuka lo taka lo jaja guti e kai pamba na o ko mère zo be mezo ya obi. Retour sur ce plateau, tu as tout sur Rolanda Americano. Na ba vidéo auto landi o ba extrait auto moni na 4e émission de ba illustré les biso prophète Ngefa alobi ke batumbanguiste bazo ko embryer Kofi Olomide bazo entêté à ko regretter et tout soka ke buzo baso ko zonga su kamba deux fois. Kofi Olomide amukoro azam tamay aleki Ngefa na mayele akinge akotang se classe Kofi aleki Ngefa na mayele aleki Ngefa na mayele musika pour Kofi soka ba prophète na biso za scandale. Kofi soka basa l'église aux amukiri mobimba. Et pour la Bible makasi. Aleki Ngefa na maele, aleki na maele. Pour un prophète soka ba mabonte. Bakimbangiste baba sala nzamba solo. Lelo zali choix ya mutu. Yo no monte que chrétien comme musulman. Tu vois ouais. Au moins que musulman comme chrétien. Les alors. Hein? Ngaki sino na catholique. Mais bana ba kena bima. Dimanche ocho le kabauté et pas walesa. Parce que nzamba zali muto kenaye et puis qui c'est mututa ngalo na ndako na ngalo so na ba prière ngala va na baba mona imam na biso kapuluta papa c'est mon père na sita sawa moi na Mustafa zola nanga so na za maladi na ndako bala maladi bo mona ka Mustafa yaka ba a sali prière na ndako makasi bo yeba ta une semaine parce que na sepeli na ngai mikolo Mustafa Bateso mosquée citasi ba musulman ba c'est la prière na ndako au nom de Dieu pour la cause a passé Mustafa zo na mona imam leka absa kapuluta mashida ako c'est na prière sur mwana maladi boy na boy
parce que partout nzambe asali tosambela nzambe moko tosambela nzambe mibale te Kofi soka sali soine Kofi catholique le 3 octobre on la communion à c'est pas que papa Kimbangu à Solanaï ma belle te vandi ma belle Kimbangu et suyer la nini et suyer la ni po yé pour la resembler mutuye à ce moment on appelle que resembler la mutute yo amusela nzambe faux amusela nzambe faux ah ya faux Daniel Salekiye azo kabola oh musela nzambe kabola raté musela nzambe zaka pour mutute boete Kofi aza danger si mukile kufa mwana ozo kumisa Kofi alekena no yemba mwana ngona ni fali Kofi alekena no yemba Kofi Olomide ya obi fali aleki Kofi 150 Kofi aleki 1 milliard fois no yemba Kofi aleki musique Kofi aleki gambo aleki no beta guitare aleki saye akomisa ye mutu afongola motema na ye bopesa Kofi ata mix so bofana ba plateau bozo kanisa ka Kofi mabe ofana na Kofi te prophète momimba so que tu as pire Kofi tu as pire Kofi là so Kofi tonga ngamo ne Kofi akotonga eta Kofi za ta fond de la combo na eta eroza na président Centrafrique kuna ana tana eta le 3 ans décembre za na Rwanda après to kini Goma ok tu pe na Goma 35e anniversaire quartier te afetango na Goma bana Beni bana Bukavu bana Goma tozo kutana bangwana 35e anniversaire quartier te avant le 30 ans Mada Tsekiminga pardon to zawana il faut respecter fa na Kofi Olomide ngefa o mo soko ningo sambo en internet to pasola yo sika Kofi sika komba Kofi yo moi chose na ye o banaka na ye yo ka bona moi site pesa nga réponse ngefa pesa nga réponse ngefa moi so yo bandana ye eza yene muto bandana na mokili po yo kabona na batute na bino kutu nzambe na sata bakabwana oyebi yango so yo mwaso zaka na ye muto bandana na mokili o banda okoli na neva bako sa tilo saka na ye yo no tricher moi sina hote yo no tricher moi sina hote o so koto comme vie privée à Kofi Olomide ake ne kamba na mutu ake kamba na mutu te ye moko yebi yo boko ke ba prière no tango ke na la bakadona yo na ba sala nzambe na mususu ya yo moko depuis le fallait kabona Kofi za normal eza normal bakabwana ya la famille ya Michael Jackson tata moko mama moko bakabwana na musique kutana ngo normal na musique mutu lelo wata ye lelo akabwana na wera na ye mais baza bien azo reconnaître que aza papa na ye aza papa makasi bango mutu azo pesa petona mutu makasi ba pesa fali mutu makasi bango bangefa fallait petit no bango bangefa fallait aza petit no to so bakati électeur to taba âge bango bangefa bango bangefa bango bangefa na keni piana keba na noka keni piana keba na bino 3 fois na bino keba olela akeba poani na lobine 3 fois akeba poani okolela ba famille Kofi bakomi na kanda ba tutu roba ba mama rifa ba Sandra Kazadi bakomi na kanda tutu roba bazoya ba nani ba o mususu bazoya nani bazoya pour mama bana ba image tout bazoya pour ba plainte neso vérité tutu roba na mama na mesa babi ba roba nga mama mi alors peksa bango personne mama sa kenda et c'est ce qu'on fait nga sa mama mi te ya musalo ponaka te mais comme gire et comme ya mabe ngefa leka ko abi ko fini Kofi c'est l'embrière yo obe Kofi embrière yo abi Kofi des fois bien Kofi embrière yo Kofi embrière embrière fini on ani ngefa pour la bonne prophétité pas faux prophète sur la kabola rata ozo kabola kimbangu o kimbangu e bango mutu soki passe mboko esa bakimbangiste ni basala gouvernement bazota passe ville Kinshasa o bomi mboko bakimbangiste basata pour basata na pouvoir ni o bakimbangiste basala o premier ministre a hôtel l'église kimbangu nani aboni boyeko boni boni mboke bonga la magie na sabino toujours nga pa olutumba saloti singa pa olutumba saloti nga mtambo sala mboko eza fati aloti singa ndoto kitoko aloti singa ndoto ya kitoko si 2035 fati za wana
avant d'am tabong samboko ye ya mutabebe sina 32 ans na 18 ans na bise binos toujours bolingi mutu il y a 3 ans ça la magie libulu eleki mulai alotelo mo makiadi abila makape apesi maloba yemba na nzembo yo loti lutumba ngalo ti balutumba ati balutaka balutumba zaka mutama ile makasi lomba zaka mutaba jeton na nje mazo sala na habite ok voice à Roger le combattant da benga tchala mwana la seguir les choses na yoki bakomata bana kala bazela nje mone bima bana kala moni respect na mokonzi to pe sa fati chance très bien ana bitumba makasi akuti mboka za pula RDC za munene ya na uchi katanga na wata na uchi katanga na oki pasi katanga ngala monaka banjela kitacheza bien katanga Charles Jacques o coach na gouverneur o coach komone kiminga kiabula ikoza kiabula komone na coach ye kutunda bani ko bongesa gouverneur ngo balobeza kitoko katanga Lubumbashi ya kitoko te Lubumbashi nzela so nzela kandemo bakote msona kichasa mawatro Kongo nyoso za mabe so za mabe ya ona kero na poto Goma to kene 35e anniversaire à quartier latin na ko famille na comparer na Goma na Kinshasa na Bukavu kuna da na mone banjela mwa bata so wata basaya kuna sava po mboka oya Jacques Sobanuka boss de boss sana kati États-Unis ngefa respect na Koffi Olomide fait na mo pa mo Koffi Olomide bato suko tikela bango batante mais siko lelo ni sala batante wana bafoka makasi vie wana bafoka makasi ba biso to pema vie Koffi kanisa ngefa oui avec Koffi Mburière Koffi ko zala Mburière non responsable responsable za ba leki la famille biso to za ala bana misala oui ou Koffi Mburière Koffi Mburière vina na nini pa bongisi muto ba ko misawana ha bulu ko sakana boyo ko ngefa tolo bakelelo ko faire l'erreur yo bimisa fali pupa maman erreur sana vina maman erreur sana vina ngomoni chilo no na bajino leki bazo manke batutu roba lelo fallait combien erreur ko faire sala maman na erreur kwa bimisa fali maman na erreur na vina falani ya ko tutu roba baka boya album wana esalama la biso ngeza la boete maman na erreur via sana vi ndoko bisa mteza kama be ozo komisa batu musumbu te babisa batu baji ba bona raison bisa bango batu te ana raison si besoin de raison peut se résoudre moko mais oui rana ba wata ba kindaka bien ozo comprendre mais confiance chaste ana chaste confiance chaste vesa chaste tamu que tout monde vesa esa maman na erreur vesa vine mobimba lo via fali vie que fait là comme ko fingama vie là comme ko fingama vie là comme ko fingama vie là comme ko fingama que pas de crise je l'anga parfois Zara s'il te plaît je l'anga Zara pardon namoni masalanga leader amisi azo lundi namoni Pierre Kouros c'est que muke na pas la Kouros na sana Zara leader amisi azo lundi maître Blaise Be kwa 5e dan na Kinshasa ya le moke mokuru to no cravate là ni ka wa fraîcherie hier au bifo ma display en colère il y a ça en colère il y a Jean-Jacques Pagnabogar à Genève il y a pour tout de Yalola bon monite ke ngefa comme ça na Koffi Mburière mais lo nyozo sala ka ke bato fali to pe fali ako quand même pas ko pekisa bato bazo entourer ko s'attaquer na Koffi Olomide parce que to loba entre autres Koffi aza papa na alors belo rota yo travaille c'est ka tinda bino Koffi Olomide yo travaille na fali aka tinda pe Koffi Olomide mama Koffi mida azo finga na mama mida fingi na mama mais akomisa fali akumisa ye atie na Instagram ela baluke la bangwa la baluke la bangwa yo travailler na fali tango travailler na ko tuna ngate na ba so ba histoire wante atinda o na ba sute na ba so histoire wante na ba sute so na salaka na ba sute ngefa faux prophète wa prophète solo te na be deni le salito famille tika so prophète so deni le si de te fana na na musique aya et ça la bien yo ndeko kabolo ndeko panja bato batala yo batinelo code okozwe lo côté
Abi place moko ke Kofi atika ko s'attaquer na Fali, soit s'attaquer na Ferry pop na Fali a kokate. Moi ça na Kofi. Moi ça na Kofi. Makambu Kofi asala na Afrique. Ti muto ya zoloba o sala ngote. Pour atanga su kombonete. Ya loba atanga kombo na tanga tanga kombonete. Ayebi so atanga kombonete. Atina nga maloba. Ozo comprendre. Makambu Kofi asala na Afrique na ba Benin na ba Zimbabwe ayebi. Kofi afula ye, Kofi présenter bango. Voici DiCaprio la meilleure fois apesa ye ba kombo. Apesa ye manaka. Afula ba Gibson Butokondolo, afula ba Montana Kamenga, afula ba Soleil Wanga. Kofi afula mututu, ba onde ba leba kidiba afula ba so beriki titu tutu ba kidiba. Ba afula ba champion DiCaprio loko akoka ko salo loko ba wulo longomba. Champion Stumi, je pesa na komona Stumi, ba lala. Ba comprendre te. Donc il faut que nous manaka parce que nous kabona kageza et ala normal dans ces mots abina kana 35 kana 40 chez mutu OK ne ka 50 ta ko bala na ye bo kabona kaka ya to ça va bien maman ti ba respecter Kofite ezayi ti ba respecter Kofite eza Fali ezayi ce qui les lois leki la télévision à ça l'interdiction il y a bien pour la vie na ye maman et Sili langage et l'ongolais pas y était mais vie on dirait azarana balangage toujours il y a bien pas Fali viens toujours kitoko viens toujours kitoko taba dino lègle ozo manquer Kofi dino liaki amaki tant ozo manquer tout roba mamoko directement na Kofi Olomide abi vo changer langage sinon te tokoya na mambo oyo iko kuzana mamba famille boko yana eloko te po boko loba eloko te dino liaki ko loba eloko te tout roba lekio na bo alekio na mbongo alekio na mayele tout roba ko alekio na mayele dino liaki moni tout roba ono zo loba na lelo bibo lingi bo changer bibo lingi bo changer histoire bibo so musicien na bino patron na bino abima na bandalungwa na ndako na bako na sama kelele abima na quartier latin abima na kibinda te ayekola chacho rumba tilelo musique na ya betaka esimba parce que avant na chacho Kofi aza incomparable aza phénomène na 65 ans bozo kande somo bo ninga sile ko bo no la kele liwa olo ba ke ndefa olo ba Kofi bo bina te ni Kofi bina lo kwa nene abina lo kwa basi bambila bende babina bongo mwana mobala za soka concert hôtel li soko danseuse loketo danser bataka ya bana mibali te tani wata bina ka kitoko wata bina kitoko Kofi aza danser Kofi aza kri tata mobimba ya abtuka mutu nyoso na bar mutu sa boîte nakri dansa sika wana bloc dansa sika Kofi ne kaka tata mobimba ye tata mutu nyoso na ba sheta partout dansa wana dégâts yuri Kofi bina lokwa abelokwa mbila be Kofi bina lokwa danseuse danga Stella Njora fala bina lokwa basi o bana sa basi Wase bale soba danser ba bina mi mo wala vandi biere mela basos si bale biso na sondole bon danser ko bina bongo te ya lokota pata wana pe abasi ko bina bongo te wana pe abasi na suko longo okay wa na suko longo wa tana ngi makamati to ile ngote na lingefa ngefa ngane lo selo mission finganga na lokwa mobile oui voilà na lokwa mobile oui na mabele kitoko njoto kitoko na bota bana kitoko bakoko kitoko na bakoko kitoko na bota bana kitoko bakoko nanga kitoko ngefa fianga nani ofia nga pakiso nani mwana Kofi ofia nga ngefa po bo to so ko ba prophète ni bosote respect ça Kofi abi ko bina Kofi Olomide muso ko ma bana mba to ko ma atemi ka ta sheta amela maboki aoke ka lokwa mopa Alexandre Alexina danse mais le lobo bi bali tout so bien na boîte na chetemba ba boka o comprend ete mwana mbali bana baneka mwana mbali ko choka boy ta mwana mbali ko choka boy mwana mbali ko choka bongo ta bana mbali na ba sheta na ba kimbuta so ya omela on bouger mon mke bouger ka ne le Kofi Olomide le Kofi ko bina nde yango wana mwana mbali ko bina bongo mwana mbali akoki ko bina bongo parce yo lelo on regrettaka par rapport à effort yo sala na droit chemin qui sinzura makashi ba effort au sala na droit chemin on regrettaka na ba effort wana na bénéficiateur au bénéficiateur je lo tena sa makashi
mais vous avez banana Kofi pour ça ben fort wana tout ba bongo et c'est bon et c'est bon venez en Kofi en chance mais ça malingi Kofi et ça le passe hein bazana ka souci na bango bakanga Kofi le 13 souci na bango ba vandi na seki pona dana sengo na seki dana sengo Kofi le roi salonga o aliboso preuve ezalaka te très bien si lelo preuve ezala te nzambe abundela ye mpo asali bolamu mingi biso tu toyabata masumu biso tu toyabata mabe tosabi bamabe te ngefa osaka mabe te ngefa ayebisanga na église nano otya mwasi litoyi te ngefa abe kutu ya ngefa te prophète ngefa te nabeka ngefa osaka na nga osaka na Kofi te mosaka na nga émission lobo osaka na nga vraiment obike nga na za soda Kofi ya passe na ba prophète bobebisi qu'est-ce que je peux dire non le bani bobebisi réputation ya ba prophète bobebisi réputation ya ba prophète et on va comparer Kofi Olomide na affaire Egola ba billet niveau na les affaires eza validé Kofi bazaka na niveau mutu te ana niveau mutu te na Congo ana niveau mutu te tene ba wata bazo respecter tela vilo héritier wata sela ki abenye icône légende tabanzemo Kofi asala banzemo Kofi asala azofula na ba jeune lelo ya tala ayesu na bana ba 27 ans bagas fabulous on s'adapter na génération nyonso azofula bango ba fula Kofi te Kofi azobimisa bango très bien lo singila abasaki nzema na Kofi mikolo nzema bango ekiti yana za kolala so so babeti na Kofi azongi Kofi azofula ba naza azofula ba tutu afuli ba diamant afuli ba tutu adali kolo azo aider ba petit peu bakende nesi mikolo noni ngana pesa Kofi Olomide afulela nga su noche triple nationalité congolais français américain moi batama mart ya malata en États-Unis noche yaka Kinshasa bosala to okutana Kofi na Paris basa fichire afula noche moi noche o mata ozo ko noche ça mais abeta ba concert za bien mais il faut comment sous faut Kofi afula na habité vraiment na habité vraiment passe na bino ezani na mambo nyonso komona bato ba osala émission ba osala Kofi Olomide émission ba campagne de déstabilisation passe na bino ezani ni passe ya Kofi Olomide passe na biso ezaka passe na biso bato nezaka to mona ramuti ya malamu avie ndeka tufana na vie muti ya malamu eleki boboto eleki mamu Kofi kutena na ba danseuse akoza suna danseuse ta mais bazo yaka koluka misala wazaka mabele wabile pa wera kina ba zenit akomena nga message awa na me pa Kofi. Est-ce que Kofi a golinga azokane ka bango akosani bapetsa ko skuba kende wapi est-ce que Kofi aza muta akoza danser Jesus maman ba ko se viole le kuta Kofi viole et le kuta Kofi a ko violeta Julia Florine ale ka Kofi Olomide la Lyon alanda mama Rifa Aboudou Samba garçon de chance na Lyon toko takawana na boutique Efrata mode et pas Dadiru Kombo patron to lata yene mon lati ici yena zolatisa biso leader a Miss bientôt na Kinshasa ayato seka na Kinshasa boyebi eti star waza so sala comédie azo sala azo lela ye wana zoya semaine prochaine aza awa en tout cas merci na maître Korema sama makengo peinture banzembo Kofi asana na mokili keni pia na mutu no bokumisaka yo na ngefa akosango te banzembo Kofi asala fallait akokate akokoka kosala ngo te komimisa ope Kofi abimisa fallait akokate abimisa mutu totala ti abimisi Dino lia kina ambassi bourgeois abimisa mutu ti babimi déjà abimisa mutu bongo mona ambassi te abimisa mutu non ayembaka to abeta guitare ayembaka mona yebani ko te abimisa mutu ti Dino lia kabeta guitare ye kutu auto bimisa orgam na concert ra soki na autotune bapesa ke ba suspension soka so ninga zonga osokini obi auto bimisa orgam kasi mbe bimisa orgam awant batutu balanda kiti azoki suspension so ninga zonga je uleki to comprendre so ninga zonga tani nga zaka Dino tani nga zaka kwanya er nso kwanya njo akwanza nzoto akwanya kati fo muto zo manke mankima ozo ba kitu turoba mda propre bo mda leki ebongo nga kisinyo na leki ono Dino tani na za boso na ke France ndoke na bitasi ba Canada mais les somme pesa batu go tani kana za na kero poto te banda na botama boso so na ke poto na monye lamba ne lambe salaka o santi penati montre pembe polo pembe
sengla pembe ketcha pembe montre rouge chapeau rouge polo rouge culotte rouge ketcha rouge na solo ko lata na solo ko pesa tu gwa ko lata na pesa tu gwa ko lata ngaki sinjora pesa nga zara zaro na linyo makasi oh no zo no kinango mutaka omoti na sengi ya mwana mutakabele ngango bienvenue makanga la paix producteur wata basali boutique na bango awana ex ancien frère likolo wana na GG Mart ya suka bateka bilamba basi ta on a landa qui dimanche passé aux élèves d'actrice na zole mwana sikola ngo senga ngona na sibena zaranga tena kuros esa diomo kitoko ozaso kitoko solo no kitoko ngaza sola bien ngaza sola sokota sola nzoto ta oleki bango leki jino liaki bango te jino liaki leki jino ata la parfum ta jino ta ket oleki pena pawo sa jino na ket jino za ket te jino ata ninga la tibo jino ata ninga la tibo na tena la nde akena pota bola tata sana ngote soto tuna sobo na ketcho na Côte d'Ivoire sobo ketcho na Côte d'Ivoire so setabo soto na sobo na Côte d'Ivoire na sobo na Côte d'Ivoire so setcho ezaki 3 12 000 francs c'est ba $22 na kene poto ngaki sinjora na ebite na ebite ngaki sinjora na kene poto na ebite jino leko tanga sokma tuto roba te botanga sute po bino to bana ba parquet bino to bana ba parquet bino ba bana ba parquet botina nga prison ofele mbalo okete mbalo pano okete batinga prison ofele batinga prison ko na sele rota batinga prison ofele batinga prison ofele na sele rota na sele rota yo mto yana jino leko jino leko lobi omoni olobi nini yo mto bundela kana droit chemin olobi nini yo mto bundela kana droit chemin atala bola mwana te atina nga makala okota prison makala olia vungule na lia olia vungule te premier jour damas ayaki nom te à part lobi nango ko fatine nga biloko lia okoka nzala te odama fungule nenga na tu na sala eni ba balingi vérité te ajino leki oloba na tutoro ba pekisa eti apekisa tabuso ta kofito ya e ko to kenanga ba prison ayo bimisaye ndi abimisaye absa mashida kapuluta nda bimisaye lite akanda obimisaye katano ana so bokoki te bokoma ka parquet so bokoki te parquet me bo bandi jino leki yana zo finga tutoro be kaza ikafre na yo okopo pekisa abata so basoda kofito ya alitoke na ba parquet balo ma parquet ate balo ma prison ezate po prison ko na Congo to bima na biso Congo sarato la bima lite akanda bima nga na bima mosaka bima mututa bima na ye osoko et puis na bota nga na kofina na bima nga bosa no pasa pamba loka boluki na internet to sama na internet tout roba za zobate aya afinga patron na bango te aloba normal histoire ndenge ezalaka tout roba finga ta to ke tolo ba pena boye Mireille Lusolo Kawakubo passage mo ke ni longue jambe Christophe Mbenzu ya patience ya Poutou de ya Lola Silva Kiela la bomba Vivian Koy double aigle Nolan Dombasi ya Dikon Dombasi ya na Geneviève Malonga ya Tota FL Binjuta boye bisanga vraiment Kisinjora est-ce que tout roba leka Kofi Olomide mkasanga émission à Paris est-ce que afinga patron ba Jino liaki Kofinga Benjir tolo bika vetene histoire ba changer te de tozaka histoire tozaba absa kapuluta to kolna banga absa kaputa azana otalanga lelo ne tingefa solo bake ko feke baba kimangise mama nzambe ki parate partout nzamba zali très bien azo na nga wana ngai kisinzoka so na maladi na ndako ba na ngai na benga mwana imam kapuluta Mustafa mwana na azana pouvoir mo ya nzambe na njoto no ndimate assemble biso presque tout na barumbu awa matokenda catholique tokenda babima tokenda bawalesa mais surtout on a problème Mustafa ya kasali maman na prière a sopi maya sali ba atiri so na mosquée so ke bosu ba biloko pe mwana pa biki mutu pa biki mwana mbala na Mustafa ala pouvoir moko nzamba ko lakse ke mulimo abezali mwana biten njoka ezaka mupepe mo beleka kinango eloko ezate mwana kaputa na Mustafa za mystique ko fusa ponine ake pa ba kimbangiste na kamba parce que tu as na mabela kimbangu. Ozo comprend. Ezo so ba ni kande lobi
ndinga ko ermo ko nzamba ka moko apo ozone ba ako keni papa musela nzambe papa ba absa mashida kapuluta ako keni papa kapuluta papa kaputa nyina sabu na ba problème na nga bilo kasi ba kanga Koffi Olomide Koffi salonga ngo za mwana mamami na papa go pa mwana binote bo koketa mwana bitande ko na bisonde ko na binote amwana nzamba sabu la mebele nzamba olobela ta moko bola mo sala amataba na bino ba avion bana no ba motina no ba $1 ba $2 non bana bango lelo ba motina bango ba $1 ba $2 mo ba 10000 francs mo bana matanga ba be po Koffi ba kima na poto ba 200 personnes ba kima Koffi na poto Koffi saka ba o ba kima ote Koffi ba tika na obino bo yebi te ba danser ba tika na ebele ba to sima ebele ba mise ebele ba biro ebele le bon so ba famille na bango grâce à Koffi asomela bango ba billet ba go pass ba biloko tout nzamba tabola moko Koffi nzamba kolela jourana posa procès de la procès moko soni et procès moko lokuta viol nde yango to tuko mona o to soka député sali mwana 7 mois wana crime kutu to ba crime Voilà crime a mérité pendaison oui mais Koffi Olomide ba mikolo bongo soki bide ba biso boza ko sa ba bilengi na bino boloko po ba bi fofia zelengi makasi ba bi vie gu ngako tuna kamera vie face na tala ngai asana tala ngana ko bomba vie ngalo ko lobate yo bomba na lobate olobate ata salio na lobate ata internet osana Koffi osana star ya bien bongo yimuna Koffi na musika vanya pembeni bana baba lokuta ya vie bongo ko fa violer bango. Oh non, Koffi te violeté. Il vient violeté. Et ngana loba. La scène na Koffi star. Na ki bilengi na nga, ngana ba poto na nga les dans loba nan. Na o to no se prend o meilleur souvenir à vie na nga. On a ba meilleur souvenir à vie na nga. Na ki sino rappeler na zakap na nga vrai chéri na l'équipe ba soto na kito menga Koffi a viola nga te a linga nga te. To zani lelo te fait c'est na Koffi Olomide. O so comprendre Shadrack yokawa na zo sayo. Très bien. Yokawa utale landa kanga na soloba na notre landa kanga na soloba mtoko anga tanganya sa wa bien na bien na nyonso bimba na fi moi ça sika moi ça sika kale so chaque jour sika pour la tabe kale so chaque jour na tabe o alikolo o fashion zolo songe te kolakisate o akati yango o akati yango wana o alikolo nga ba bien boy ma sœur chérie j'aime que ta love so buto sena so Koffi pena no obiga ne ça meilleur souvenir à vie oh ne kolubate so sena Koffi un meilleur souvenir meilleur souvenir à vie ne sena star ye o sena star ba si so sena na pamba so sena Koffi o se pas la tête bokelo ba la viol so sena normal mais violité il a fallu que tu vas se peler bon ya Koffi ya kusuko ya Koffi taka traîner via la pas Mobutu pour pas Mobutu maréchal famille Mobutu PC chapeau et coach Zolata bon ce que c'est na Koffi yo tu muta sepela yo kutu no zana yo ka pono za oze loti wani star wa lokote même tu sope a sepeli ya Cedric Kinanga ako yebi wala robot i Cedric Kinanga parce que o sait ce qu'on a Koffi Olomide mais na robomba vie na lobate ndavi linga ngati va sala ngati bango bazo chance ba bine baloba ba sala wana omba vie na yo mais souvenir à vie na yo elle recèle Michael Jackson d'Afrique on est ba meilleur souvenir à ma vie mutu so mata Koffi boyo ko pousse beto so ko somo momba no so ikoma tala vie to sisi ka concert ngwana Pullman a matina karba ke mo fera ke la langa bien nzambe ba bebe bazole la vie akenda tana yo ndako tete obazaki wana ha ba o ba uti poto ba métis surtout ba métis na mindele ba na fait photo via kota na jipa kenda ngabi oka ba luka vie makam tala bana ba uti ba alman ba ni apo a viola ki biso vraiment ya na Mélanie Linga ya Mélanie Linga ya Emeda Kalonji ya Mélanie na katia Pota Dortmund ya Matu Idol papa na Matu Junior mwana Pota 1984 Eric Mbongo Mosolo
ya yango wana Eric Mbongo Mosolo Tokota na dossier na fort obi kina sokende poto Kenya poto Kenya tokende donc le poto Kenya tokende poto Kenya tokende poto Kenya okoti na koti na bokasi wa balala na bokasi ya boss wa balala King of Fizi papa na Fizi papa na Raïs Kikoko et Raïsa aux États-Unis aye Kenya azelanga na bakali pokoti nanga pe na koti encourager on bani tokota na dossier ya tosukisa nango dossier MPR nde basala interdiction nzemo na bango na ba média mais to mona ka on dirait bazo l'exango nini to salité ne na président Fati na ebite président Fati do mama azane kuna te yo mona manjimo la bango na ba ayo na RNB yoka sera taba 6 mois la na musique na rume comme timu kile kufa mais ba RNB ana yo mona sera taba 6 mois mais babi ba yembi vérité ambo to voter le susu okango le susu okasu to voter le susu bacho na bachomboti ba na bawawa na bawewa mais so le monika kare kende okakaka confirme na zobeta wata zobeta zéro faute beta maintenant nani surtout ne balali bo sotanga bimaki to ko voter sur bablo kwana président ko nabi ko la na tema mamiké mais bana ba impair bana bana miké il faut soutenir présence en place et ça obligatoire parce que Fati le sobo yema sobo chrétien boko chrétien ka été atiano classe au fait les bana sobo tanga bien ana volonté wana abano éducation président Fati nenga zawana sobo chrétien on regretté 300 pamba na bato basali 32 ans na kuma impérateur bino bozwa na bato basali 18 même ça muta 18 ans ako si sali bula 32 ans très bien ya libulu mulai botika Fati calme botika président vanda calme ba wa chrétien wana te faut parce que banjema ba encouragement au monde banjelo so na kitsa se bebiti bomoni ngana mbaki kangela biso ye kangela biso bango bomoni banjelo so IGF bimi omo yo kana so bana ba monde banjelo so bebiti boyi bola sa président ni bola sa ne président ko tama na itaga ye biango te président bango ele kana ropo nga ba ye biango te manjela na le kamingi te pour ça que da président la biso za ba temps ta ba TV musute bino ko ye matanze mandengwana bolakisi président tala beaucoup mais ça za koto njela otole kate la biso président akoka ngela beaucoup mais wana président tala biso ana kimonja njela za tala biso na barumbwa to tala kota barumbu bakasa ekufa depuis Mobutu kasa ekufa ne singa ce connaît président Fati kasa depuis Mobutu ti boulevard ekufa même si président Fati Louva Prince Kasavubu nini plutôt croisement avenue Prince Kasavubu wana à partir ya tout le à partir ya Kabinda à partir Kabinda ti boulevard Zele beba salara bibamba bamba Zele beba bi bozo yemba parce que bozo encourage bozo sa président ayebaka là sous président yebité ozo comprend président ta koto maye sala boy président célèbre so boy beaucoup mess ozo comprend boy mama bilo mo bien au président amona ACP là aluka moyen ko landela oko nanga ko posa mayele aluka moyen ya ko landela président ko biso bana na so ba classe avant to meso mbule betu to le karaté président so ko to pourquoi président kuti yango mbok RDC ali munene za vaste RDC ali sanya basa loso mais etonga makambuma loso moko sana RDC za basa loso mais etonga makambuma loso moko ba parti beleza ko kufa na otika tanga ba partout surtout ki tsa ko ba ko tuté kini ma trop président Fati ndeto zalaka awa tanga Mobutu isoki wileri bimati Kasavubu ezaka na makada koto ezaka suite président za bezo koto ezonga président mona abayembe koto zalaka bo akoyi bango mbala moko te neti bazise na autaki na venir ya marine na ipen marine bazisa uti marine beba marine beba avec kitoko wana avec kitoko patron ba boss ba patron ba boss à présent bana Mobutu marine awa dito la ya kitoko ezaka suite na 2012 na kena marine na oka poso suite la kuna marine kitoko marine beba makadame beba sur ce de bien président yoki abanga gouverneur ville Kinshasa taba kisino ba lobi ba mbibo tano marine wana akokanga ville Kinshasa mwana mutu na ete tala matete na kota boy kota sa mkwale boy ebeba to sa wana to tala mi na matete na Hero Hotel na ex ya mkwale na ngambo
et pas Edox Dieka patron PDG Souka na hôtel Souka na hôtel et Souka osana wera Maman hôtel PDG Edox Dieka atongi to atesko miami na matete na piscine na matete la te on comprend bon ça est présent à la mukaka bino teke bo chrétien ni refatine muta bomi joka facha ko chiri bula mobutu a 32 ans ya comme boata un père abwa kakata en tout cas merci beaucoup na moni Mike Lokamba sur la station qui est tango koki merci na batutu bolandi la star vient du leader américain je suis Kofi et puis sans oublier le 26 décembre watazo corriger Fiki une année album na biso mi ange mi démon maman na ndule watazo beta bana poto Turquie boz la année prochaine toza na poto Turquie to li fait ba concert boke tu ya Turquie na bana poto Grèce bana poto Italie bana poto ya France poto Belgique poto Autriche bana bande ko na poto Kenya na poto Kenya vela nga Jojo Mandiki Mapata petit sœur zo ya Kenya sikalo bana yanga pardon ko kamala ngani kabla Tozo ya Kenya, Tozo ya poto ya Kenya. Tozo ya poto ya Kenya. Badiembela bakoma. Vela nga balala. Vela nga balala, badiembela bakoma vraiment. Papa na Rice, papa na Rice. Ya bota Kabila. Mwana ndo ya Kabila. Mwana Rice. Tozo ya Kenya. Le Tozo ya Kenya na Shabaka Leli. Tozo ya Kenya. En tout cas merci na vient nga défaut général défaut. Tozo ya Kenya. Def défaut. Yamali passa non. Et ça la bien. Nabika biso tuto to yef Kenya photo mona yo. Nabika na ça déjà bien mais bana Kenya tout ba boss tout bana Kenya ba jidi chana ba fait jidi chana tozo ya Kenya vraiment et ça bien merci na batutu bolinganga botela petit Kofi botangi naza na leki jino liaki na kena potote solo kitoko petit Kofi Kofi na mo pa ko on peut so goût vraiment mo pa mo konti patron musique à Congo na mi toza asala président Centrafrique bazana ana bangi wana ye camarade ba président na bino asa mona président ni na vine président na bino asa mona président merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup chers amis internautes. Comme l'habitude na Souka, c'était un grand plaisir pour nous de savoir que vous étiez si nombreux. Merci à Karine Wanessa British, Exikesa Vikikesa, Nassissé à Norpheline, à NN World Style, Danishon de Chino Congolais, Mamé Mini Nzemba, tous peuplés Mbeto, Lobita Kisombo, Mama Bita Kisombe, il y a Caps Kapangala, l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, Jean-Zo la patron, il y a Patricia Massamba, et puis Bato tout Bazo Kibiso, Tozo Gende Poto Kenya, Kisinjo Rana Bakali, Poto Kenya Toya. Donc, bon soutenir, ça va bien. Bon balala, papa na Raïs, Raïssa, na Lélinga Penazala. Merci à vous. Quant à moi, nous nous retrouvons très prochainement. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.